na mona liste na mona tali kwanza il y avait $20 wana te. Oh là là. Je te jure ndinga zawana ayebi aza sœur nanga na bimisi ngo polele parce que asa la souba makambo wana te. Asa la rasu bongo te. Toza binemi te. Tosangisa ba yaya te. On la respecterait parce que c'est une femme courageuse, c'est une femme politicienne, engagée, asa courageuse. Bisono soto yembela ba chef de l'État so ba leka na mboka. Nga éducation na zona famille nanga okuko yina autorité na oti. Ezaka siko yali mukano nzambe ninga zo pesanga nzoto makasi. Parce que baninga nanga mususu o baza na âge nanga baza sunzoto makasi ti. Ndenge nzambe zo pesanga nzoto makasi na nzambe. Otinda inga mission moko na mokili. Ti siko référence nanga babimina noté. Siko naza na projet ya kobimisa banango wana. Na osala kana bana basité. OK. Na ya mibali. Merci mingi na leki nanga Félix Waze kwa ndenga singaki bolimbisi. Na limbisi ye. Ezali abungaki baki ke bamiyibi. Natanga kikombo nanga te benga na sepela ki. Félix ndeko za na ndako na limbisi ozaleki nanga na linga ko mingi. Tango singa to sala featuring ya ne passé na yaki na tenter na zaki concentré na makambo moni. Babiloko na zo sala sakyo. Na sepeli na acte mama chala mwana vraiment soko za na temps il faut benga ngo singa pardon. Neti na zolo bana na biso ba lion. On a sina timanda chante na nani Sam Chitu na kati ba lion ready pas à lion. Biso zanga na lion yepe lion. Wazi ka pas à lion. Na ba wera nini nini clan wenye nyoso tu aza ba lion. Tu vas commencer, tu réalises avec moi et belé. Aïe basa la rejeter na libotae. On peut se bango sans sa vie. Yonne moninga malamo et puis le passer à monter malangai. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bonjour et bienvenue dans votre émission. C'est donc Grosse Caisse qui commence en ces dimanches. Je vous dis merci beaucoup, merci de la fidélité que vous ne cessez de manifester à cette chaîne de télévision et également à mon humble personne, Isaac Maï, l'homme à la barbe blanche. Je suis de retour en direct sur Kin 24 Télévision parce que nous émettons depuis Kinshasa en République démocratique du Congo. Et je profite également pour souhaiter un très bon dimanche à tous ceux qui concourent à ce que cette émission puisse se passer dans de très bonnes conditions. Vous êtes très nombreux. Je vois Aristote Chimanga qui nous propose ces très belles images à qui j'ai dit merci beaucoup. Merci également à Alain Mavouidi, à Mazelonda. Bien des bonnes choses à toi, Gesnondo Tony. Merci à Espoir Bukaka qui nous assure les sons. Merci à Tom Sombi Avanga. Merci à Gerlin Kanga qui est en train de manipuler les boutons. Merci à Nova Nkolo, je vois Redingouya qui est également avec nous. Donc à vous tous, et sans oublier Kadriste Kadieboué Moulouba, Montréal. Merci à toi, merci en tout cas à toute cette grande équipe technique qui travaille d'arrache-pied pour que nous puissions passer une très belle émission. Je profite également pour remercier mon habilleur. Lui, c'est Mamadou Touré Scram. Depuis Istanbul, Mamadou Touré Scram, le mannequin noir. En tout cas, très bon dimanche à toi. Je vous ai dit, j'ai pris l'habitude comme ça chaque dimanche. En tout cas, c'est lui qui nous habille. Donc, il est encore une fois de plus avec nous en ces dimanches. Merci à toi, Mamadou Touré Scram. Nous allons commencer, mesdames et messieurs, que nous allons recevoir la Cléopatra, Maman Biliabel. Tout à l'heure, notre ami Alèche disait à sa icône. Ça veut dire qu'une référence pour la musique Nabiso, fierté aux Aranango, aux Maman, en tout cas, Maman Bilia. Bonjour et bon dimanche. Bonjour, bon dimanche à toi aussi. Vraiment, en tout cas, c'est un plaisir. Makasi, tu écoutes un lelo, tu me gagnes la bonne santé, ça va? Oh, santé, ça va vraiment. On a ça. Merci, Mingi Nanza Komba. Kolo apesa biso pema permettre biso to kutana po baninga musu baza sauté to l'équipe bango pe le logoté merci pena na nzambe ndinga kutani si biso vraiment. Maman
maman Mbili asala toujours effort à la belle, à la pimpon, à la présentable, à la nzoto makasi. Ezaka nini mute motiva ka makasi ningo? Oui, merci naloba ke bon. Nzambe apesa ngai mongongo. Apesa ngai succès. Oui. Alors, succès wana pona zwango ezali entre ngai na bino presse congolaise na public nde bapesanga chance wana babetelanga maboko alors nalinga ko décevoir bango te nalinga toujours nazala chic et puis nasalaka moi sport mage nabuta makala mais nasalaka sport tous les jours. Oh ya solo. Oui. Je fais le sport tous les jours en tout cas. En tout cas, c'est une très bonne nouvelle. Oui, une heure par jour. Et comme motiver ma maman est belle, peut-être comme si vous avez âge maman a que ça le sport et ça. Très bien. Même pour na mon était mais santé en tout cas c'est que ça moi sport parce que au lait au lali au l'amour qui ozo ça est le côté peut ça faiblesse na. Ouais. Maman Bilia na habité tout côté na ba secret de polichinelle. Secret du loyeba. Si mbula nini okomilo ba un jour habité lelo ben en tout cas na monike na kena retraite na ngai professionnel na tika bato musibana okoma tina mbula nini. Oui, c'est vrai ezarasiko yali mukano nzambe ninga zo pesanga nzoto makasi. Parce que baninga nanga mususu o bazana age nanga baza sunzoto makasi. Si. Ndenge nzambe opesanga nzoto makasi na nzambe otinda inga mission moko na mokili ti sikoyo référence nanga babimina noté siko naza na projet ya kobimisa bana ngo wana nazosala kana bana basi te na ya mibali oyo ya mobali tosaki nde kozala surprise kitoko mpona bino ezobima wana mars aza mpe ata aza na libanda mboka naboyi kotanga nkombo na ye bakolokelanga mwana vanze tout ça na makasa Jules Ntsana na FIFA ati makoki na ye apesi mpe mayele na ye tosali nzembo biso moko tasali biso nzembo te donc na bana mibali na bana basi juste omoni ke nakoloba lisusu napesi d'abord merci mingi na mokonzi ya mboka tâche ezali difficile oyo azosala eza facilité merci mingi mpe na première dame nakopesa mpe merci mpe na nani na excellence Gentini Ngobila ville ya Kinshasa eza difficile biso bakinois tetu nakopesa mpe merci na mama ministre na biso Catherine ndenge asalaki ke makambo ya kondo de fois qui est bien na président na biso Josar de Sokoda na bosa bango te na premier ministre bango nyonso vraiment na yebike to lobela dossier wana ezo faire couler ba encre na ba salive belé awa et batanga maman Bilabel côté mais tout chango na noeza na mpandi to bango y a pas de problème maman Bilabel il y a quelque temps où tu as fêté anniversaire ya musala na yo 40 ans en carrière 40 ans en carrière o eza minsteza et belé 40 ans eza mwana koli ya boti ya yo basaki na no programme ko bota yo te donc obi okitanga bino bali boli boligara o bakisa mu kitanga aje na kopera aluli mwa suka mukolo te mero ebi kina mukolo na to yeba déjà c'est je sais que ndé les kawana banini to komala bana basiba komala ba 25 ans lelo donc félicitations vraiment na 40 ans na yo étape nini ya vie musicale o le kakolba bi oyo penza en tout cas gloire na ngai fierté na ngai ezo reposer na iloko wana. Donc étape on lobaka vie o penza ezo sala ke nandi makina sala musala solo so na ki libanda mboka neti na ba pays anglophone pays lokola Kenya tango président ya Kenya ayaki awo atuna ikaka singenge pa mukonza mboka bi na komona mama wana te ti ba benga na yiko beta donc markanga na bi finalement na saki musala kitoko ba étranger bazo linganga banzembo na ngai au seigneur lay pe asona masala bazo sepela banzembo me bayebi munoko te donc lakisanga ke na saki musala yango na linga ko décevoir public na ngate fan na ngate yango na zo linga ko bimisa bana wana po référence na ngai tika mage école yango na zo sala ezo ke malé parce que soutien za penza te mais na ko bimisa ka bana basi boko mona na bana mibali boko sepela. En tout cas biso tozo zelande to mona bango parce que bango dans mars déjà bo mona ya mobali parce que bana basi baza belé mais nazo tala wa ko na discipline ko na discipline ba okokate
Ça c'est vrai. Discipline azolo beze belé. Moi na kota na ba fondere ezate ba ko ka bana mibali nazo mona bazo ko discipline naza très rigoureuse et puis na lingara vraiment clean. En parlant de la discipline, est-ce que c'est facile pour une jeune sœur moi na moko ya muke 22 ans 23 ans abandi ko banda carrière musicale na mutu moko na kotanga ye président Gabi Chabani abanda ko pesa bambote sikaza aza ko pesa conseil par artiste moko abi po mwana mwasi a émerger mingi malamu na monde de musique faut la accompagner na mutu moko oyo tang mususu alingaka musique ou asepelaka na musique pour accompagner na route na ye. Est-ce que ça peut ndenge wana? C'est vrai. Parce que au monde ndenge Seigneur le azwakanga ayebi musique ayebi valeur nanga. OK. Abi bon mwana mwasi so na tikiye kaka boye bakoya ko bebisa produit à venir ya à l'époque Zaïre. Ouais. Parce que moi, je suis encadré bazaka vraiment à moi des ordres. Une fois que kaka nzembo moko surtout succès sur yé kaka ba. Succès sur yé baya ya baya kibele ba maîtriser raté. Mais ngana zo chance parce que na bande ko maîtriser déjà makambo ya baya na 22 ans. OK. Na âge wana déjà na zo discipline c'est pourquoi na komeli nango et salinga ke nazala kaka. Et ça na secret papa. Et le nyonso tout ça la na vie et ça na secret na sacrifice moko boy po otikala longtemps et ça la facilité bana baso ka so ba ikaka na kepa mambili ya belle akola kisanga na sala ba fier ndeka sala ka minga sala fier ami sote ya nature na botama bongo et puis na dendaka te et ça nature nanga ça ba gonde bolanda discipline bobo sana na makana mibali bazana bango parce que la raté soko keka nzela mibali bakatisa yo carrière somo na tiende na ngana zui mode na ko pesa putu merci mingi na leki na nga Félix Waze kwa ndenga singaki bolimbisi na limbisi ye ezali abungaki baki ke bamiyibi natanga kikombo na ngate bengana sepela gite Félix ndeko ozana ndako na limbisi ozaleki na ngana linga ko mingi tango singa to sala featuring ya ne passé na yaki na tenter na zaki concentré na makambo moni babiloko nazo sala saki yo basaki na nazo sala ko bongisa makambo ba parfum na ngai et puis basaki ngo na Suisse na sœur moko za na Suisse kuna kombo na ekuto wa mamango asalenga basaki yo endie na ngana mizela la linga kutu na kata kali nga bite papa na lingio mi na linga likonda mais musala na ngai zali boso parce que naza na charge munene ya kosunga donc maman Bilabel désormais aza na marque ya ye moko oyo mboko iko zwa eza sac eza maputa en tout cas on a parfait to soina ba japonais na mwana mwasi moko aza na Japon kuna donc nazaki pena très chargé na makambo mbongo yo ekokotisa ekosunga bana wana ba jeune fille wana ekosunga bango parce que ozo sala on a cadre ya fondation ou ozo sala fondation na ngambi ezali toza fondation jili sana pe ezali donc tozo sunga na tozo s'organiser pour na osala biloko en tout cas maman tout à l'heure utugo chapse déjà mai na monoko Félix Waze kwa ndeko na yo asengaki bolimbisi alingake mingi mais batangi bino na makambo moko boye oyo tango mususu eza opesa honneur te parce que mutura mutako zonga na ndenge mo balimbo matanga balimbo ebembe Isaac yo kanga na interpeller ba congolais ba quinois congolais toza na défaut moko bafinga Maréchal Mobutu paix à son âme bafinga Musée paix à son âme bafinga Raïs bazofinga pe Fachi bafinga Osome Kimbuta bafinga Kimbembe Mazunga bafinga ba Théophile Mbemba bazofinga Gentili Ngobila bazofinga ba autorité ya mboka. J'ai jamais vu ça na ailleurs ya mboka en dehors ya Congo démocratique na mona ngona lutike bako batu population bafinga ka autorité eza lokola mwana ozala kati ndako finga ka parents quel que soit parent no azana mabe okoya na lele boko tali parent vendre le papa nazo sepela likambote c'est comme ça que ça se passe so ozo finga autorité mboko ozo finga lokwa ba parents et puis ça ka malédiction sans le savoir tozo ebate ba finga kaka na bato internet so yo bandi ko finga bayebi lisolo na société amona kondana ki Waze ngabi Waze kwa scène intellectuelle ali kinanga tanga mingi tango ayoki likamba bongo asana numéro nanga akobenga ba ser mbilia ya benga kaka mbilia belle mbilia belle ndenge na ko expliquer no ba Félix eza bisoté makambo wana ezalaka toujours na bobseki nyoso papa Simaro ya nani ya
Kester, Ouais, il y a Papa Wemba. Et ça a un budget culturel, il y a musique. Ça existe, bah longolango bah tchaka part. Bango boko bah poni bah liste. Ngana za tête. Ni redia za tête ni manda chantité ni ce qui bosité. Ouais. Ni rédité. Président Miko, c'est le temps où matanga président Miko ayali, ngana sana kati Miko te. Ngana sana Sokoda. Président Josa aza PCA na biso Sokoda mais ayaki matanga pa pesa ki enveloppe na famille. Manda chante mutame maki famille kuna pesa ba enveloppe. À part ba ministre ba pesa ki na gouverneur pesa ki 25 000 na ba cotisation mususu. Pa pesa ki toza na kati matanga to kufelindeko. Tango basala ka liste. Tant que nous avons bongo, biso tozate. Tozate bakopenga ka maman Biliabel. Yaka. Eloko mo ebima ki yakozwa quelque chose ezali pour na groupe na yo ezali collation à groupe. Au presté ba pesio kei. Ngana kene ko yemba na senga ki mbongo te. Na kene na yembi na nga gratuit na zongi pe. Suite à makambo yali Adio Salema na Maître John bazoko benga basali liste. Biso rien à voir au bafingi biso et le comment on a regretté sœur nanga mama tchala mwana mamu national linga ko mingi toza ba doyen biso mbale si un problème benganga to surulaka ya lobi kaka defa ozonga ya ko kamata mingongo nyoso non ya za mwasa pembe ngana mwasa mwindo et ate le basale mwasa pembe no kele zwa na mwasa mwindo asala na zwa te tozo défendre mboka biso mi balé on dirait comme isko tour na yonde banini yonde mutozo jouir nango parce que et ça pongo tendenge ya kanisa c'est-à-dire ngana regeta ngana bi mais comment ba ko pesa sœur nanga $300 na sepela kité na $20 pe ba yebi singa to futeli taxi na sepela kité kitisi e valeur sikoyo yako no baba longola mingongo et defa yako benda mingongo na biso ke nango na cimetière est-ce que tant papa simaro akufaki ba pesa ka mamu $4,500 Dieu nzamba azotala nga likolo nga ba pesa nga $2,000 est-ce que na lobaki papa simaro yako zo mongo wana sali abimisi motema mabe esali propriété na sepelité andi koranga na lingaka masolo musuto sala ba business azwa mbongo pa pesa ngate est-ce que yoka ngada yakoloba na télévision non na pomba ki mais il était tabo kabola normal et salamaka mabe il kai baza témoin vrai j'ai dit était abimisa $20,000 pour toyemba na mona liste na mona tali kwanza il y a $20,000 wana te oh là là je te jure ndinga zawana ayebi aza sœur nanga na bimisi ngo polele parce que asala suba makambo wana te asala ka su bongo te toza binemi te to sangisa ba yaya te to wela neni vraiment to simbi bende la mboka on a respecté parce que c'est une femme courageuse c'est une femme politicienne engagée asa courageuse. Et on est dans le fait que tant ce côté na yema ezo nager sur ce côté na yo ezo chola bien yango on attend ce comment ça la biso no soto yembela ba chef de l'état no so ba leka na mboka nga éducation na zone famille nanga okuko yina autorité na oti azo kamba mboka so ba pesi moko pe place ngwa kamba ko kate za tâche mo difficile biso ba congolais mutu makasi to yoka ka kutute kakato ebindenge tozali siko ya koloba te ke bazwa mingongo na biso bakenango na sepeli na acte te mama tchala mwana vraiment siko za na temps il faut bengango senga pardon siko différence ya 300 na ya 500 wa zaki nani tasale neti nazoloba na biso ba lion on a sina timanda chante na nani Sam Chitu na kati ba lion ready pas à lion biso tuzanga na lion yepe lion wazeka pas à lion na ba wera nini nini clan wenge nyoso tu aza ba lion na linga bango tu clan za yiko na linga bango tu siko ye aza sœur nanga to koperaka asalanga ba mabebele ebele penza na lobaka te parce que bato musu na internet bakondo tia ba commentaire ya contre alors nazolo ba vérité nga lobaka te papa nazolo ba vérité une fois sur titre lobaka te nga na sida une fois Rigo Star aza témoin na Paris ye pas zaki na Paris tamukati pe asona ma yeko zo bisto ke ne tourner Rigo Star linga sineta tamukata bi non na ko signer il faut na mona mbili abe mon ambile be tozana 23h aza moi si tokobenga ye ataka moi keyo tout ça ndaki yako bime pas Rigo Star na 1h du matin na bi metamukati qu'est-ce qui se passe pour la musinga na baleur pourquoi ote mama mbili belle comprendre kaka c'est no chala lobby ozana sida
Il fallait pas lancer là. Monter ma match à la moine, soko titembe, to benga Rigo Star. Yo za sœur na ngana linga ko mingi. Na respectaka yo sala mingi ngape na sala mingi. To za binemité. Mais kolobaka mabe ya muninga za kitoko te. Même na ba milieu politique. Ba yebisanga ebele ba bisel na lobaka bien te ya yo. Na yebaka te lokoni na sala je sais pas. Tous ba doyen biso mbali, tous même génération. Tous âge mon côté. Même génération. Tous âge mon côté mais tous se respecter. Akokanga jamais na kende na sima bato na tanga kombe na mabe non ozobanga te lobi pa zonga lo bagé note yo pe osala ye bakuba yo pe okotsa ye soki ne soki a yo ki na sala ke likambo ya pesa na pesi détail na pesi détail Rigo sala za témoin Willy Kayembo za témoin. Est-ce qu'il a le bango? N'a pas le bango parce que a exagéré. Bah je m'engo na ba memango na defao. Tango yé ali ki $4,500 au papa ou parce que na matanga papa Simbaro. Est-ce qu'il ngana loba ki papa Simbaro a joie ah comme memango na c'est pas gentil. Il faut réparer biso na ye toza ba doyen to sala kabozo baté po bano yo toza na besoin ba koma lokwa biso bazota la biso toza ba exemple ba modèle. Si. Il faut pas que à muninga ba kroka jambe ba posetabe abanda ngokala pona lo barate ya za sur ngana ziparakaka mais na mona ki lokwa lobi des fois ya mema mungongo sikofona et pona mungongo bena faut telemela ngoko telemela ya za nzambete de quel droit est-ce que ngana ko lobake ba mema mungongo na ye ngako minzambe est-ce que nzambe butapesa nga mungongo na senga ki nzambe pesa nga mungongo ngambili ya belle non papa. Il faut tous à la cana bolingo ata redi na pese ba bizu place azali redi a mis casa de canto ba bongisana ndekole waze ka po salaki bien si. En tout cas maman Bilabel bisopé yango bato internet ba collègue na bino batuna ka papa Simaro aloba Mbiliabel ya ko benga Mbiliabel tam sou Marie Claire mokonzi aliaka ngulu alitoyi mokote eliko loba soko yoki litoyo il faut pesa litoyi mususu aya ko pesa ba argument na ye apesa détail songa la sala ima bena sala lokoti ngala pesa ba détail tango nja dilete ta moninga pour une fois tuninga maman est-ce qu'on voit kimbongo tinga bité na soki kaka $1000 otindela kinga ya carburant mais c'est pas vrai oh là là oui ba témoin baza papa. Oui, que façon de muna yo s'impliquer na ki lete tawana oyemba lete taoyemba lete silika ki fona marché mota lobaki comment ko sala scène boy 20,000 ebimi il fallait ba longola studio musu bakaboli c'est comme pesi Mbiliabel te ndenge nini osomona biloko mike wana sa place si ko yako bakisa suba na mungongo nanga de quel droit ngara sala jalousie na mungongo te yako sala nga pourquoi est-ce que tous biso so photo yimba ndenge moko non nzamba tia tâche ya mutu na mutu on se complète dans la vie oyeba ke mungongo na wana yango penande force na yo nzambe okobundisa nzambe so apesi muninga eloko betele maboko ya za mwasi kitoko ayemba ka pendenge na ya sala ka ba musique ne o ya sala ka wana eza kitoko a conquérir mitema bato ngape na conquérir mitema bato toujours se compléter dans la vie na ko lo baté naza ngambila be naza spécial nazo conquérir mitema ya 80 millions de Congolais non. Ok. Chaque artiste a un fan naïe. En tout cas, merci beaucoup. On va quand même adoucir maman Mbilia. Vérité, la vérité, ça blesse mais ça aide beaucoup. Et sungabi so bato ba ba vérité na bato internet bazo koma bikome la mwanza. Si. Ba yebi vérité yango wana. Si. En tout cas, merci beaucoup. Vraiment. Et puis, maman présidente de la République, niveau de soutenir yo mikolo yo. Maman akosunga pe mutu nyonso ezaka ngate basa la jalousie. Soko beteli maman porte akoyamba yo. Ngara zoki courage, jine sana pesinga courage na Dani Joli Bokombe, collègue na yo. Dani Bokombe. Azoli biso rendez-vous maman yambaki biso kitoko. Donc il va parce que biso toza bana na sans exception. Oui. Toza bana na ye. Oye na projet na mon aki projet on est bien. Abi bon maman, qu'est-ce qu'il faut faire? Na bi maman na ko bengisa ba pa ya libanda, mais na ko katenga moko. Oui. Maman pesi coup de pouce, mais ko tomber ba corona. Ba so pekisa même ikouf. Je suis bi maman bozela nan. Si ko komi 41e to ko sala ngukaka. Vraiment. Na lobi pole na fungoli motema mamu. Komona mabete na fungoli motema poyeba. Kandani nazaki nango ya mabiloko salaki na sepela kité na linga ko mingi meba acte wana na sepela kité.
tout cas loko eza ya kobima déjà bo ça dit que na kati na eza sauté na longoli kanda ko benga nga to ko sola to fandi to seki ya pas de problème kutu papa Claude machala to sola ka mingi na yena mamu to kutana ka to sola ka to pesa na bambote ba idée donc to sans rancune nga sina bimiso na kinango mususu na ti close ils en aparté on est celui ba beti ko so na beti on est ko zakano ya so le so boli kana bombarder on va te ngai na golbate ngai na golbate bina lo ba mususu e uzakano te nga wana nga na sengi to ona ayebi senga na kombo mutu lo ba yikinga na zona sida lo bi yeti atanga ki kombo mutu wana mais bien ceux qui depuis le bawana ya ba Rigo Star ya ba ça fait déjà 30 ans ba 30 ans mais héros déjà aux arasuté musique na ngala zuya kikoko boko luke pe bon monete ane indien na benga ka sweet love na pesi ku bisou au fêter Saint-Valentin lobby lobby na ko fêter mais ya ko zani on a te india zane ko india zane kuna na end vraiment ya wa ba ko chatonga basongi songi libale kufa yes solo en tout cas maman Billy après s'exclure indien asa ko tata muta ba côté aussi congolais te pour ba congolais ba compliqué yo mona raté na bala te pour compliqué yes solo ba ça compliqué moi été ka indien wana ndiminga ya zo pesa zo safulanga na sa ba business pour ekotsa mbongo na ko bina kabina katina forcer tout na 70 ans mapankolo epé énergie si pona sunga bana wana o bana besoin ya conseil nanga wana nyoso ko za pembe nanga so azwi discipline nanga akene musika so ka yeka po alakisa matos nzemo moko na alakisa matos balinga wana par mais là na pe matos ndeka yo lakisa to ebike na kena na concert à Manda son anniversaire mère matana podium ayembi akati habité na la posa seben mais mère niveau ningisa matos wana mais dégâts ezaka pour osala bino esengo ouais Manda chante na sang chitu baza pena ba petit nanga donc sola ka mingi bana mo ba sola na mikolo bien ya wana petit bango ba ko ba lion vraiment ngana obi na pesi réponse na ba lion sauter ba lion so na tanga ba lion sepe bazali o batiki makelele belebele bakata na nzembo te na nini na palmarès ezate makelele belé yes solo oui merci beaucoup José Kalamba avec les boucans. Merci beaucoup à toi Patrick Sozino. J'ai également pensé à toi Mike Kaboya. Très bon dimanche à Hervé Katangala. Lui également nous suit et puis na bande kono surtout. Maman Bilia nalinga kitobetali solo moko mokonzi mboka auti kopesa ba passeport diplomatique et pas ya bana na binomi balé. J'ai cité maître Gims na Dadju pona rumba oyo. Le lalinga ba comme ambassadeur lobby na prenaki que Kofi Olomide pe IEP à côté na wana IEP ba pesa qui est passeport wana rouge pona bino artiste bozui message wana ndenge nini pona ngai nga acte ni sezaka positif pona ba collègue nazaka nesengo makasi nakana jalousie eza bien eza mokonzi mboka décider apesi bango eza malamu toko sale forcing te si ye moko bango bakonzi bayebi eloko nini basali na féliciter bango vraiment alors eza tâche pe balakisa exemple ya bien mpona baninga bandeko mosusu félicitations Kofi Olomide vraiment félicitations te babi nalingako te nalingako mais bizali no mosundi nalingaka te mais na linga ko mingi webi musana yo na pesi pe maître Gims ba félicitations na Dadju ba félicitations boye ba boza na charge donc soit pesi bino charge boye ba ndenge ni okumba charge wana na ne sengo makasi en tout cas maman Bilia ndenge ozo sala carrière na oyo mutunini na minute o revawabi yepena il fallait to sala na featuring avant ngana tika mambo yemba oyo na classe na yo na koyeba na yo na savoir na nani ngo peno mona gete tisiko izo sanga ngana sana epo sala na ba pepe kale ba suka na ba featuring ya ko sakana te nani ngo ko zazo sanga osigo na yebe pa yo zo kende nzeli zo kende wana eza ngote featuring basalaka asala ngo pona moi cohésion moko boye na ko gagner moko boye osala bi fitini ko sala bisala sala neti ya collègue na ngana robaki na boya kité
po yena yebiso mbale photo sa ngwa suma ouais on a rythme na wana rythme loko ba film Félix bisou oh ya na nga silike ninga te na kanda suti ouais donc toko et loko ni toko sala po esimba asa fitini bisala salate faut po sala bo étudier qu'est-ce que toko ko sangisa jimel mi balé po esimba si donc baza o ba na qualité baza ebele clan wenge bazali clan zaiko bazali mutu moto revaka obite ye pena rêve nangeza ke na yema nini ça yo baleki na ngana bazalaka moi ba OK oko sala programme na ye pas au moins na limu aselumuki ngana zaka prudente OK misusu bazana na obite bango nyonso misusu bazali ona ba respectaka penza parole te si boko sala programme bosali si ma bossa la clip moni azasuti azate na linga ko mi ridicule OK yango no moni nazo préférer na sana bano ya biso ya mike bo za surpris bo sepela moi na moko muke na zo sana e ana ba 25 ans azapete comme on est na R1 mais la de bombe parce que indien na biso de bombier indien wana allez ka mukusa za taille standard mais na ligne grave appelé na motema bien solo abi obino basi artiste to linga te to ana mitema vraiment neti mutuloko mutakala so na lingio c'est na lingio pena so solo biso ko sate na sina mona ebele omona ebele na mona ebele wana pena lingia koti na mutema my sweet love. Merci beaucoup, maître bienvenue Faso. Merci à toi, procédure. Yannick Pungi, papa social. Merci à Dr Nzundu, les pétroliers qui nous suivent. Et maître Christian Ankara, j'ai également pensé à toi. Maître Landry Tangani. Et puis à maître Koko Hunda Nkombozi. Très bon dimanche à toi. Bon dimanche à Jerry Agunumina. Elle nous suit. Merci beaucoup à Guylain Boblé. Et puis à commandant Steve Imono qui nous suivent dans cette émission. En tout cas, on a Pessimino Bambote et puis Nabo Sanité, Kopesa, tête de Tendai, le Moinet, ou Adota Labiso, et maman Rachel Fouta, Sikani Adota Labiso. Vraiment, bon dimanche, Tanga, et pas Yawili, Moucheni, Oyo, Azapé également branché, en train de suivre cette émission. Et puis, Nabo Sanité, maître Chris Cicéron, Bakumba, Bofaya, Azana Bisepe, Longo. Maman Bilabel. Merci. Mado designer. Mado, oui. Quatre équipes, il y a un designer, moi, comme on a Mado, tu as ça, il y a Basako en Suisse. OK. Si on a un parfum, il y a Japon. Déjà, pro d'Andenga Zawana, Azoko Pimbwa Kalate. On a banda tournée africaine, et puis européenne, canadienne, na américaine. Tina ko mati Australie lokwa mwanzo tezamo makasi mama tikolo babwe mukeza parce que na longoli moi 3 kilos pour comme ça ba jolibité parce que donc qui bourone za ko leka ki moi kilo donc nazo sa sport makasi na perdre ta moi 3 kilos avant na kende pona ko sepelisa libanda mboka vraiment et ça la bien makasi parce que batu bazana posa ya ba référence wana nande mama covid comme kenege na suka wa likonde koti mingi te même ngi ndi azali mena linga na kontaka mingi na la likonde ya te fonga mo pena saka lar nanga kwa respecta ngai nazana invitation na yo moko ya boss Fernando Finda le 8 mars na Solangona manager tout à l'heure pona Matadi mois de mars alingaki au Fongola espace na yemoko village d'Antotila na Matadi mais atenaki vraiment que maman Bilabela Zalawana pour ça la ouverture il y a espace wana donc na commissaire yango en direct na biso do sola bisou pour soana manager alors le plus beau de la diaspora c'est ça na FIFA bon bogar ya mabete mais poche pesala vraiment en tout cas tu peux si ba mbote mingi ba tu ba tala yo depuis Europe en tout cas baza tellement et belé ouais Cadre ça nous signale que ah ok, vraiment en tout cas tout à l'heure Ezali Koya, Edgar Kanga Muzombo à Pesio Pembote depuis Paris. Edgar en tout cas merci Bambote Noé Komi et puis de la part de Gesnon de Tony ingénieur Jobs Jobolo, Yannick Massala entrepreneur de Paris et puis Serge Louko qui joyeux anniversaire à Christian Sokoto, Pascal Chichimbi, l'homme silencieux Jacques Bakombo et puis héritier du trône en tout cas Jacques Bakombo et
Bakambo, pardon, l'héritier du trône, et mon colonel Pascal Lukinga, respect, et puis Tania Lubaki, Mwana Batuya, maman Mati et papa Francis. Maman Bilia, tout comme pratiquement Nasuka, message vraiment, en tout cas, message message d'amour, de paix. Tolingana. Oui. Pombo kene liboso ko inana na tina morote ezo bote la biso elogote. Si si. Totika pe ko finga autorité na biso boso laka dialogue ezaka malamu. Alors na pesi ba mbote na ngebele na nani Prince Fouane staff Ouest Bingo Boss Roi Dollar président élite na mama Rachel ba fando na bossa ni bosilikate mutu ekoli. Vraiment. Ça na pe proda jinsa na FIFA ba bote belé. Je l'entana. Na petit nanga choma choma inde garde quoi na mo ba pakende ngavandi wa. On a apprécié, merci beaucoup Isaac. L'émission, on a basuri nous au salon c'est la rabase c'est pas koyaka. Oh avant de koyaki te par hasard. Eh maman. Isaac a basuri na beta kawana suri ni balé. Merci beaucoup maman Bilia. Très biso ça honneur et ça plaisir surtout respect oui la rabiso tant de bengi oui vraiment pour en tout cas funa lo bayango vous aba icône ya musique ya mboka na biso donc respect wana ke boya kana ba plateau na biso ça la biso bien makasi. Merci la Kin 24. Ouais. Merci beaucoup à Trésor Cargo, lui également nous suit et très bon dimanche à toi Trésor Cargo mon ami. Merci comme ça à Glody Loala, DJ procureur, j'ai également pensé à toi. Merci et Nabande Kono surtout Oyo Bazo Talabiso, vous êtes très nombreux et Napesi depuis Istanbul, Nakanisi Kopesa, Khalid Bagui, Bambote, Elvis Bonjale également, j'ai pensé à toi et à mon partenaire, lui s'appelle Valimbala Cargo, Valimbala Express, Chine, Dubaï, Turquie, partout et Sikani, vous allez compter sur ces messieurs Valimbala Cargo, en tout cas, Azawana Pape Sabino Bilengi. Merci encore une fois de plus et bon dimanche au sénateur Papi Biba, monsieur le maire de Beaumont et la présidente Belinda Louvela, merci depuis Paris, Nakanisi Kopesa, Bambote, Paya Olivier, Beausange qui nous suit. Très bon dimanche à toi, bon dimanche encore une fois de plus Nabandeko. Nyo surtout Gerlin Kanga, je crois que Natanga est papier na yo pour awa ezomon analyse soutien. Ah ouais yango. Bon dimanche à Platininga Mbombo Kelengi, joyeux anniversaire à précieuse Basaoula Swanda Tania Bonzoki et puis à Chine Malundama. J'ai également pensé à mon ami Aristote Ntoa à qui je souhaite un très bon dimanche et également à la maman de Curtis Adams, elle qui nous suit, la maman de Curtis Adams ou Ado Sengana Bande Corbeau, voté pour la numéro 7 Eza Bongo Christian Mukuna na Majabu Talents. Christian Mukuna, un très bon artiste, en tout cas, c'est la biso fierté, il y a musique, na biso na niveau, il y a gospel, tout soutenir pour que ceux qui ont trophée wana lobby musique na biso koto Mama Likolo, Maman Biliabel. Oui, merci. Merci en tout cas Olivier Bosange, Guylaine Dongala, Mayo Fort, merci également à mon habillère Mamadou Touré Scram, le mannequin noir depuis Istanbul, en tout cas, merci à toi, bienvenue Suélé également, on a Pessio Bambote et puis Nabandeko Boza Mbele, ingénieur Dan, merci encore une fois de plus. En tout cas, avec les mêmes plaisirs, on va se retrouver les dimanches prochains à partir de 13h juste pour un nouveau numéro de votre émission Grosse Caisse. Merci beaucoup. Maman Bile, Beyanga o elo nyango manon. Beyanga mobali basi, ozala ki solo champion. Tango yozali komikosa, mokili tango échangé. Douceur, ezali kisinango, yo sengeli. Affection, et memilanga émotion. Merci beaucoup, équipe technique Valérie, merci à toi, merci à Nondi, premier qui nous suit, merci à Alpha Blondie depuis la Turquie, merci beaucoup à Alain Mavouidi, merci à Jackie, Jackie, merci à toi Gesnon Dotoni également, merci à Espoir Boukaka, merci à notre ami Chimanga, Aristote, merci à Gerlin Kanga, merci encore une fois de plus à Nova Nkolo, Nakanisi, Dadi Gampi et Rudingouya, Gerlin
Kanga, Nabinonio surtout, en tout cas, Bozagi Nabiso. Merci également à notre manager le plus beau de la diaspora, Jules Nsana, FIFA. Merci à Kadriste Kadebe, Eric Nembalemba. En tout cas, Nabinonio surtout, très bon dimanche chez vous à la maison et restez branchés au programme de Kin 24 à télévision. Allez, Merci équipe technique. à très bientôt. Merci. Okay.